Iloba ya Nzambe bomo ya seko ya bakoko na biso ekotika la seko etikali se bongo na nguya ya Nzambe ya mpungu mawezi oyo abimisaka moyi po na mokili mobimba oboyi bakoko fimbu ya kekele oboyi kolona nzala na libumu l'église ekokufa na nguya ya vidi mungulu wa bangambwa wanya pe mayele likolo ya mesa charge lutama na bwanya pe mayele ya bidje oyo na receptiona ki par rapport ya devi oyo na pesa ki ya babiloko oyo oyo anatanda tokota na yango zamba po esombama nde na yina la kisaka ka toujours bongola meso mwene batu ba mona awa toza na grenerie grenerie oyo oyo ezali wi manzanza na wi toyo na pilipili epesi 4 manzanza nde biloko esombami na valeur ya 1 million de francs congolais 1 million de francs congolais wana ba bidon ba cantine wana na ba lutu rapport na onyo ceci bozwaki sac ya mungu o etikala ki na zeko ta ko kondwa we yaki yango awawa bon pour na kula ki ça to suivre moko ya papier duplicateur pour na ba rapport pe ko koma makamu nyoso bon to sombi ba chasser oyo to sombi ba chasser to sombi neti 20 paquets ya chasser pour na ko sala ba poké ya ba plantes na biso yango wana to dali komona o ezali mapa na biso ya kolia to sombi mapa na biso ya kolia o ezali ti ti o pe ezali to sombi 10 sacs to fongola yango po batanga 10 sacs monana bon ba bidon na 4 wana boya nango boko tsango koto yo o moko na to sombi 4 bidons na bidon mon 6000 francs congolais o lituka na biso oyo ezoki nezamba poto la melaka na koni o esombami to sombi lisusu nini lisusu oto bakisi awa nini awa nazomona o ba grenerie ezali kaka ba grenerie sombami po biloko to banolia na zamba po mikolo nyonso teke to banolia kaka ba biloko tokendaki nango tozala na posa tolia tolia dongo dongo epinare donc ngai ngai ndunda na mudibu dibu oyo épinard aubergine awa ba bidon yango oyo ça sombi 5 bidon matin yango place moko monana 5 bidon bongo la meso mwene yango oyo biloko yango oyo a part 4 bidon to utaina ngo zamba ezali kuna to chelo toko ba mayelo toko pona kito na protection grenerie tozo kinango.